mokonji boyoka. Mobondo oye. Oye. Mobondo oye. Oye. Mobondo oye. Oye, oye, oye. Lunda oye. Oye. Lunda oye. Oye. Lunda oye. Oye, oye, oye. Ay, likamba mabele. Histoire baloba ngokala ke muteka yakoya. Obuna nguba vanti. Bomona ngwe samaka na ba na ba kasai, ba mwana sapu, ba mwana kasapu, na baba Kongo ba mwana ntema. Lolo biswa wa suko kyangu. Likamba mabele. Okay. Tuzaka na posa to le mwana salite. Salite longwa. Ça veut dire rwandais. Muteke. Muteke. Mianzi. Mianzi ya somba liwa. Liwa na ye. Mianzi ya somba liwa. Muteke to bo mae se place. Rwande se place. A o somba liwa na ye nani. A o somba liwa na ye na ba consigne. A sombi liwa. To pe se 3 jours. A kite mboka. So tam to ya konto so to koutiye. Wana pena. Réclamation de Zagate. Bazo benga yo Boyoka, Boyoka za grand acteur à film, ya betaka grand boxeur. Alors yo pe oza osa la formation wapi pour oza la champion ya nani ya bitumba. Ouais, tant que bien. Appelé Boyoka nza Boyoka zoka wana. Uma batras. Ah masasi. Té oza makofi. Aha. Nani o boxeur koni. Ah. OK. Bunda kapalu. Manda bwe usala judo na 6e mtai na judo. Bon, comme c'est manati. C'est ça. Ouais. Comme ça lika mabeli na bunda ya ndima mabeli na nga. Mabeli ata bafuti nga lelo te. Melobi toita ataba na nga ba kusabia fisa. Atanga ina moni yango te. Mais tant que toko si opération par rapport à ndenge ba contact toza nango. Na irakshi ya mboka we. Donc, on va préparer bien pour le bisou. Sauf que si tu es en est. Ok. Hein? Donc, si ça m'a ramené, c'est ça. Oh, il y a une frontière, un bisou, parce que tu es en est. Ma bonne affaire, c'est bien. Oh, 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 Lunda oye. Oye. Bon. Lunda oye. Oye, oye, oye. Bilu. Biluga. Bilu. Biluga. Bilu. Biluga. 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 Mobondo oye.